Alo, alo bandeko, alo, toza na paste, nga ndeko na bino mama mimi selunga na eko luka delivrance na nge pa ya paste sami. Na eko luka pa, delivrance pa ya paste selunga, donc, te olingi abonde la fona nga. Paste, na ye pa na yo papa. Na eko luka delivrance. Mais condition nanga eta ke mondi na linga muta si mara na mutute Mais bona to bonde la fona si mara na mutu na te ngai na linga na muta si mara na mutute bonde la pona ngai normal ko si mara ngai na mutute te si wanga na linga so na zo sambe la mondi fona si mara na mutu po ba me limo nyo so za na ngo eken bon bino ba passe po ni ka bo simba ba tuna mitu bino mitu na bino ba ne ba simba ka Bisho bi basi mbaka mo, so yon azana le problem na kepa ya ndeko nanga pase. Siko koko bonde la nanga mali mbete foka wo si mbaka na moto. Ya, nga do nifuna si mbaka na moto. Loko wana azana po sa lobi, ko bonde la po nanga me, ko si mbaka na moto te. Nzambe papa. Amen. Nazo tika, mama mimi na maboko na yo. Amen. Nyo so o yezali ya mabe. Amen. O yezali landa mama. Hey, paste, ozo fina makazi, malende, malende, mama, malende, mama. Ozo fina. Nazo ko sambela po na yo. Hey, malende. O lingena sambela bela o lingete lesi. Te, sambela mozo fina. O lingena sambela bela chika na mabe. Sambela mozo fina ngayi. Okay. Ozo fina. Okay, kina ezwa, kina yesu ezala na yo. Okay, nazo tika, mama mimi na maboko na yo. Nyo so o yezali ya mabe. Eke ndemo sika, na kombo na yo. Malende. Oh, malembe. Bona kotika. Te, kotika teme malembe. Nyozo oye zale ya mabe. Oye zo landa mama mimi. Hey. Eke ne mosika. Pase longa maboko. Longa maboko. Pase longa maboko. Pasteur, pasteur, pasteur.